Kolembisa memoire na yo pamba na makambo ezanga ntina. Oyebi ntango ozolekisa na kokanisa, ah, moto entele alingaka nga te, eh, moninga oyo alingaka nga te, ndeko wana mwasi to mobali alingaka nga te, ndeko na ozochauffe mémoire na yo pour rien mpe ozo koperdre temps na esika wana okanisa makambo ya pamba pamba ndenge wana. Ndeko na ngai, zwa mayele to matière grise Nzambe apesi yo, exploite yango na côté moko positif, c'est-à-dire banda koconcevoir baprojet ya vie na yo, comment ezwi koréussir na baaffaire, comment ezwi kos'en sortir na vie, mpe kotracer chemin na yo. Ouais, chacun de nous aza na parcours oyo Nzambe abongiseli ye, tobengi destinée. Yaya, bongisa destinée na yo, créer bainitiative ya bien mpe bundana comment te soki kotia yango en application.